Mbote na biso nyonso bisika tozali de partout dans le monde. Ezali encore votre chaîne El Kabod Power. Na nzela ya émission na biso loyembo o tozaka na mitidi ya koyambela biso ba musiciens to ba chantre de l'Éternel o bayaka kolobela biso sur ba carrière na bango musicale na ba projet na bango bazana. Lelo na tozana esengo mingi ya ko présenter to ya kozala longo na biso na serre na biso o nga na yebi malamu na bombi kombo po to découvrir ye mo tango kolobela biso na ye ensemble to kolobela projet na ye aye nango na El Kabod et puis o ya ye nango envers bino bolanda bo soutenir ye de plus néango sans plus tarder c'est bonjour peli na kolanda yo to koyamba yo na tongo lelo na plateau na biso ya El Kabod Power et surtout plus na émission ya loyembo émission oyo elandamaka partout lelo nga na yebi me bandeko baza liboso wana baza na besoin bayeba yo bien mpe malamu koleka nga napesi yo maloba ose présente vraiment napesi bino nyonso mbote ya liboso kombo na ngai centre lwaka matondo na sambelaka na église ya la racine invisible papa pasteur Daniel Nsita Mona. Donc nalingi bino mingi vraiment. Merci na balandi toti kolanda biso nyonso. Notre sœur, elle s'appelle la sœur Sandra Matondo. Bon, na sœur Sandra Matondo to sepelaki mingi tango tokutanaki ne en privé en coulisses. Yango salaki to solo la to ya na ye lelo na miso na biso nyonso to yokai tozana moma solo moke sœur Sandra to kolobela na tongo lelo si j'ai liboso to question liboso to ngaba bilandi banya ba yeba biso pe to bito yeba sœur Sandra olobi ko zali sœur Sandra Matondo osambelaka na église Racines Invisibles mais ezana momo tuna moko moke ose présenter olobi pe ozali chantre de l'Éternel mais tuni to yeba obotamaki mbala moko chantre to pe oza na esika moko oyo ozwaki pa lokola mwana botami abandaka mbala moko te kobenga papa abandaka mbala moko te kotambola aza na jour aboka kolokolo aza na jour abengaka pa bongo mpo na yo tolingi toyeba ebandi carrière na yo wapi ebandeli esika nini na église nini na chorale nini na groupe nini balandi balingi bayeba ensemble na biso. Frère Jonathan, merci pour notre retour. Nous avons koyemba na nga ezaka na église dans la bandino kana église Racine Invisible. Na ko koloba bongo parce que moto apesanga vraiment courage ya koyemba ya liboso eza na pasteur na nga. Peut-être na suli ya koki koyeba te eza na pasteur na ngai tozaka na instrument te ezaka mbunda tobeta mbunda ti suka donc azolekisanga kaka kana yesu aza awa tina ndenge mpe tokokuta na frère na ngai président na ngai John Bass ye nde moto ekoforme nga lelo mpona yemba lelo mpona kota mpe studio donc eza ndenge soki tocomprendre malamu biso nyonso sœur Sandra azwi naissance na ye na église esika bandi esika azweli formation na église mais sœur Sandra tango tocomprendre mo moki obandeli na église ti lelo mpoza na église bon na bandela na église ya Racine Invisible te ke kopriye kuna kobongola motema te église ya Racine Invisible ezalaka ke kumoko oyo eyelaka nga te bakokoloba ya kokufa tina nde pe tokokuta na pasteur Daniel ti lelo banda mpe na kangama na ye ti lelo na kangama na nzambe na ye so abike na kangama na ye peut-être nyonso yo otoka question mosusu don na kangama nde na nzambe na ye. Merci sœur Sandra kangama na nzambe ya pasteur po na nzela ya wana nde ozwi naissance mais toza na mwa question moko lisusu wana tolingi tocomprendre ntango okutanaki na pasteur ekoye na église directement pasteur affectaki yo na commission musique to pe eza po pasteur amonako banda koyemba quelque part
yango abaki te yaka banda mpe koyemba awa tomi comprendre place wana ndako. Pasteur nanga kokutana pasteur bandaka kote yanga lokola mondulu ke se ayaka na église se ayaka na église bokoyemba ta mwa moke pa yembaka mwa moke pa kobetala maboko nyonso na balabala pa oyemba okumisa mpe nzambe. Donc pasteur peut-être kamonaki eloko wana eza nde epa na nga ndenge ezalaka ke komeka bofrère Jonathan yoyembaka osimbaka guitare sente oza na baseur mais kope bandako ya nonge epa na nga nazala na ekipe bafrère moko bandako oyemba na kati na bango nake kotika bango mbongo kokabula mbongo donc nzambe apambolela nga frère vicaire esika za donc moi tokokabula mbongo na baseur na bafrère mais ngani naomemela bango kope mais oyo ezaki koyemba vraimen nayembaka te nayesa bango kaki bolakisanga fo moko soka totelemi kaka donc ngai nakangamaka bon soki bonga na bungi natiki nanga koyemba tina nde pe tokokuta na pasteur dani nde pasteur dani vraimen nde anda kolekisanga ere nyonso leka yemba leka yemba leka yemba leka yemba yaka okóma na temps moko pasteur aye kopesa ngai nde ezalaki te ekipe oyo nde moto okamba yango ya misiki natangaki te pasteur nga nakoka te na nga moko nayebisi te nayebiki nga nakoka na nga te nameki kokende mitema lokola na nde nakokoka ngo te naye kokima na nga nde te naye kokima nde place toyaka soki okutana président nde naye soki président John Bate soki tocomprendre biso nyonso notre sœur azalaki déjà na 100 wana ebanda pour réclamer sans le savoir parce que alobi bien pas souligner abandaka kozwa bamarché ya bamusike azopesa bato bayembaka mais ye abandaki koyemba te tocomprendre bongo eza bongo ti ndenge pasteur aye kosepela afekte ye na poste wana esika aza mpe na groupe oyo aza ya koyemba jusqu'à présent se asandra nayebisa yo emarke biso tocomprendre ke nzambe azwaka bato de loin ngai na biso tocomprendre ke peut-être yo nde ocomprenaki don wana grâce wana te mais ezalaki déjà oui sœur Sandra tozocontinue na masolo na biso wana obeteli biso lisolo ti ndenge ozwaki place na musique na église mais ntango obandi sikoyo ezalaki facile na place yango obibi ete liboso okimaki mpo obangaki mais ntango oyo kozonga bandi kotravaille na groupe ezalaki facile na baninga bomesa na bacomportement ndenge ezalaka osangisa bacomportement ebele na kati ya musique motu na bitito na bagissement na ye bomesana ti ezalaki ndenge nini badifficulté ezalaki place wana toyini toyoka moke frère Jonathan en tout cas vraiment na kati ya groupe baproblème ezangaka te donc partout problème ezangaka te mais po occupe problème te fo kosupporte moninga mosusu komisa lokola ye parce que nga mpe naza mpe na makambo na nga naza mpe na mabe na nga moninga mpe aza mpe na mabe na ye mais toyeba kaka kose comprendre nga na comprendre ye ba comprendre nga kaka donc en tout cas vraiment epasana na baproblème ezangaka te. Merci vraiment sœur Sandra baproblème ezangaka te na groupe parce que ezesika baplasanga ndenge barapondre biso mais tomi toyeba mwa mokie tocomprendre sœur Sandra ti lelo oza koévolue na kati ya groupe ou bien oza na groupe moko ya libanda osala oyo évoluaka mpona koaccompagne tomi toyeba place wana so nabi ke naza na groupe ya libanda ata liboso ensemble nazaka bokosi naza na groupe te tozaka toujours kati wana kati église etravaille baninga bozotravaille na kati na collaboration toujours na groupe ya église c'est bien sœur Sandra mais oyebi question moko bandeko batunaki biso moko mosusu nzela bi frère yango tomi topose lelo frère vomina sala groupe nanga mpo groupe ya église ntango naki obeta boye babenga marché naki obeta na zumbongo topanzanaka sikoyo tomi totuna mwa mokili oza na banzembo oyo oza déjà na studio mosusu mpe selima sikoyo ntango mwa marché to marché eyaka obeta oyeba na église oyo accompagne bato bokendaka toujours na groupe na bino ya église
to sélectionner un groupe pour accompagner les bandes. Donc tu vas placer un madame. Donc on a toujours un groupe d'église. Quelque chose que bandit bonanga, quelque chose que bandit d'église, donc on a toujours un groupe d'église. Donc tout ça, le système, il y a papa allait ou à tika la boutique un groupe gaé. Donc basaka toujours bango ensemble. Quelque chose que baké beta wa basalaka toujours bango tout. Dès mon pécana. C'est pas vraiment c'est ensemble les sous bah réponse aux autres répondre biso tisiko tout monde vraiment que vous allez ce que vous allez qui bah tout monde qui va linga le coup tout ba tout linga qui tout le bageno aux maman social pour les facilité aux ana banzembo au comment au bêta tapé au bêta tapé mais vous continuez toujours dans groupe église confiance en les allez malgré les difficultés nous le bakizanga c'est sombre na banzembo na yo tolanda nzembo moko emarka biso makasi pendant njila j'espère que oyeba tant tolandi yango tozalaki un peu touché na nzembo na rythme babeteli mais tozalaki na basuspense ya koyeba elobi nini eza nini yango tobaki bon se asandra ekoko aya oyebisa biso en soi se asandra question na biso oza moluba Kapama na moluba te. Nana ka Congo. Na moluba te. Na moluba te. Pourquoi ne pas utiliser comme makasi bo? Bon, moluba zande konanga. Mshwai la zande konanga. Mutete la zande konanga, mo pende do bekolo nyos. Baba ndeko konanga. C'est une question de bali. Na nzembo wana. Ezolobela penza nini? Yesu ye mokani mpenza mopasola nzela panda njila nde mopasola nzela donc en soi tokoki koloba ke panda njila ye koloba mopasoli nzela yesu mopasoli nzela siko question mosusu elai biso yesu mopasola nzela te moko malamu mais ndeko wana aza na kakata kokombe ndeko wana aza na afrique du sud ayokaka anglais azalaki azosepela na rythme mais que maloba ezoboma ye maloba ere ezobomi bongo yango tobaki ser sandra okopesa réponse nini mpona bato wana baolanda nayokaka mwa lingala mpo olanda baza congolais nayokaka lingala lelo azwi opportunité oyoka ye okoyebiseni bon biso mpe toyoka anglais te Jonathan makasi biso mpe toyoka anglais te toyokaka kitetela te toyokaka mpe chinois te soki kichinois soki nini donc toyoka yango te mais soki batie banzembo en tout cas tant toyoki kaka ke eza na jésus christ na kati tolukaka ke toyembango alpha eza na lingala te eza lingala te eza na anglais mais tozopotana toyembango eza mpe ka ndenge moko ke nzembo ya chiluba fo topotana mpe kaka koyembango parce que tolobela komba sata te mais tolobela komba nzambe nde na kati fo tomekola minoko wana ata nayebi yango te milongo na yesu na oyembango bato baobina elongo na yesu na oyembango frère wana kuna obika ser wana kuna obika parce que eza na ebele oyo banzela eza ya kokangama soki esanga kaka nzambe ye moka nde fo ya apasola biso nzela mais mwa lingala moke bokoyoka mwa ezali bon ser sandra omosi ezwi biso malamu tozela te toza na posa moko emati biso posa moko eza nini obetela biso mwa kepanda te bongo tozonga toujours na même sujet pandaki mpo bakestion eza kala ebele mais avant tocontinue bakestion wana il faut toyoka moko erafraîchir biso lisusu peut-être moto moko alanda yango maloba esika moko abosani mais lelo ana mwa question comprendre totikelesi bana kini balobaka même oyo aza na poto biso na kini mikoyo toloba sakana yango donc ser sandra nga sakana
Chimushikile upanga kwa kuya shila yosomikanga chimecha weza hey, hey, Bana ba Israela, papa toka muchipita, papa kusanta muchila mushima, Panda chilawan, Panda chilawan, Panda chilawan, Panda chilawan, Panda chilawan, Panda chilawan. Question toyoki pendant njila bamaloba mosusu toyoka bote sikoyo tona toyeba olobi bien que avant toyeba olobaki na biso nzembo oyo na mokuse koloba nini nzambe aza mopasoli ya nzela sikoyo tona toyeba mopasoli ya nzela na makambo nini. Bon, Jonathan, naza surtout soki bolandi nzembo na ebandeli na bike kimoshikile donc na suki esika okendisa te sikoyo ezosenga oseko nde ya nzambe na bavi na biso eza na oseko mosusu te soki ka nzambe te eza ka nzambe nde moto aza oseko mosusu donc na suki esika okendisa te natali gauche natali droite. C'est pour cela que David abaki ke na tomboli miso epa nzambe parce que amonaki ke lobiko eza nde pa nzambe
sikoyo yesu nde face na mopasoleli na biso na baproblème na biso na mikakata na biso tomonaka te na libota tomonaka te na baeglise na banzela lo yesu nde face na mobundeli na biso sans yesu tosaleli sans yesu toza makasi te soki ezosengaka kende yesu ayali osikoyo na biso mpo apasola biso nzela wana kuna fa jonathan adeplace mais omona miso mabe eseli etali bakomi kotia bakali soki ezosenga sekora nzambe nzambe nefa ya parce que soki tomoni daniel na libula bakosi soki ezalaki nzambe te nde bayebali ye mpe bakoso bazalaki kuna na libulu me tema lokola ye moko azalaki na nkosi kati na ye nde bakosi moyebali ye eza te parce que bazomona te me moto ngo mpe azaka lokola biso ti donc bamoni daniel comme lokola bango nzoka nde daniel nzambe nde moto azalaki kati na ye mpo bakosi babongo te donc nzambe apasolaki nzela mpo bameka te kosimba ye. C'est vraiment bien, c'est vraiment merveilleux. Mon frère, Nalina a rappelé, on a signalé, on a sur Nanzela, Tozali, chaîne El Kabod par la TV, Nanzela ou à travers l'émission Nabiso, le Yembo. Tika Tolobaïté, Tobakisa que mon frère, ma soeur, Bissiko Zali, Nzembo Boboya, Moka Tipo, et là, il y a des bâtiments, or qu'il y a des contenus très très importants. Nandé to landi notre sœur Sandra Zoé Bisabiso, mon frère, ma sœur, Yeba Koyo Kaka, puis va expliquer la signification de sens et Nzembo. Sœur Sandra, tu as toujours dans le awa, tu as toujours dans le cadre, toujours, il y a Nzembo Nabiso, Pandangila. Pandangila, Ezali, Demolobi, Nzamba Fongola Nzela. Mais là, on a voir le Balinga, Nana Mbomo Nanga, Nana Biloko Nanga, Nzamba Fongola Nzela, sur les logos. Parce que le message est pour toi. Nana ebisaka moto wana boyeke mbongo eleka bozwi bamituka eleka me moto o alekaka te ezaka nzambe zwa mbongo wana kotisango na nzambe mpo mbongo wana eza na valeur nango mpo mbongo wana eza mosala elongo na nzambe tozwi moto oyo azalaki moto riche na bible tomonaki lazare azalaki pauvre mais ntongo bango baye bakende kose retrouve akomi kolobaki abraham tindelanga ata lazare asali ake koyebisa mpe bandeko nanga basala te lokola ngai basala te lokola ngai tokominga na yo tozoluka bokonzi oyo ya likolo bokonzi oyo ase eza nango biloko ya pamba etikalaka toluka nzambe afongola biso nzela ana se afongola biso mpe nzela na likolo bato mosusu baza na mbongo bato mosusu baza komona babie na bango me lelo baoluka na yesu maboko lelo baoluka na yesusu ke mpo ndeko na ye moko wana abika mbongo te moto ebikisa ndeko nanga tika nayebisa oke moto oyo abikisaka ezaka yesu yango wana nzembo oyo apanda njila tika nayebisa yo na ngonga oke nzambe aopasola o nzela mpo ndeko na yo wana bika nzambe aopasola o nzela mpo yo obota okoki te jamais kosuka boyeke te okufa kaka ekomba nzambe wana yebi yo malamu ndeko yo kaka nde ekotisa nzambe epa na yo petele sozwaka nzambe na leger petele somonaka nzambe azaka bongo zwa ye sikoyo kotisa na mongongo na yo mpo nzambe asalela yo mpo nzambe apasola banzela wana mpo nzambe apasola banzela oyo te bakangaki matrice na yo oyo te bakangaki esika boye mibeleme mbongo te oyo epesaka solution na bandeli yango eza mbongo te yango wana yaki pa yesu wana apasola nzela na makambo na yo nyonso tu donc yango wana ongange na bazaka Amen, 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 amen. Sœur Sandra, c'était une makasi na lilendisio to lilendisa biso. Na yo nde kozolanda biso bisiko zali Sœur Sandra lobi na biso ke mbongo eza solution nyonso tuti. Mingi baza na bambongo mais na butu atakisaka pinjoli. Mingi baza na bambongo ndenga lobi mais mabota peut-être eza te. Alors il faut okangama na nzambe pour ende zali pandaji. Sœur Sandra, question moko yeninga ngai frère Jonathan liboso na yo ntango olobi oza kolendisa biso question oyo eza boye na koyoka nzembo na maloba oyebisi biso ça nous prouve et ça nous démontre que oyembaki nzembo na baémotion moko na ndenge
est-ce que c'est qui a flash quand bien que ça s'écrit parce qu'ils ont vraiment dit moment quand des mots tu peux les émotion est-ce que tu peux passer c'est que et ça vraiment frère Jonathan émotion nzembo naza suna oyimba nzembo oyo namona monene nzambe lokola kala bakaki te nzambe nde mutaza mopasola nzela papa na nga mama na nga yaya na nga leki na nga peut-être yo babwaka yo osoki mpe babwaka o te ma oseka moto babwaki lesu yo batiola o te ma oseka moto oyo baotiola lesu mpo ozolanda nga si batiola deja baomaltraite yo lo nzembo oyo yaya epasola o vraimen nzela wana fo epasola o nzela yo bazomaltraite yaya papa yaya leki tika nayebisa oke bamaltraita yo si babwaka yo mbula ezobeta na biloko na yo deja libanda yaya tika nayebisa yo ofande mpa bato ofande mpa bandeko mpo basundola yo me te bana wa toza na nzambe tobangaka eloko te tobike te nzambe azali tika nayebisa yo moto okotisa susi obike te tika nalata susi mwana nzambe alata susi te mwana nzambe amona nyonso to ezaka normal nali koloba boyeke nga oyo Sandra oyo lwaka oyo matondo oyo yaya atake komona nga boye peut-être nesonga komona nga teke na oloba boye na frère na nga Jonathan nesonga komona nga te nzambe apasolanga nzela nabengama oyo ke mokufi na Saint Ambroise tokoti kiseso sika pasi nga aza mwana njili to toyi kiseso nga nakufa nga samba unakufa kasi nzambe apasolanga nzela mpo nga nalamuka lisusu mpo nga nabina nazala suna obine na nzambe nazalaka na esengo na motema nakokofanda ata na mabele papasolanga nzela donc na nzambe oyo ya papa na nga Daniel Nsita nzambe wana abikisanga yo bazomaltraite yo o maladi esila te yaya kangamaka na nzambe zwa miso notala kaka nzambe kotala gauche droite te kote tikanaka ekotalisa mpe bamandola so eza nini te elandanga ote tikanga nde na nzambe frère Jonathan nekelo mpe bamibululu peut-être so eza mwa likambo moko boye po ezolandanga to tata moto olandanga to mama moto olandanga eza likambo mosusu nzambe nde moto alingaka esama bongo mpo otelema lisusu na vie de prière mpo yasa siko makambo na ye po eza histoire ya nzela comme ngaki nakokolobake eza histoire eza konyokola te eza histoire eza konyokola te. Merci, merci Sœur Sandra, merci vraiment la histoire où ils allaient démontrer, écrit comme une chanson, les lots et comme un témoignage. Sœur Sandra, question sur ces années, petit à petit, comme vous chanter, question sur ces années. Après avoir lancé d'abord le son Pandangila, projet Zanimo, tout ce qui est en attente sur ces eaux-là. Bon, Samba Pambola ngai président nanga John Bass. Bon, et ça projet moto nyonso aza na projet. Et ça mwana soko boti mwana na yo otalaki osambusani. Okosomela so ba jouer belé. Obwakeli yango wana oyeba soko ida mwana. Eba ida mwana oyo yo. Ndazobeta kitabu alibetanga. Mwana oyo ndosala poesiki aoza maçon. Mwana oyo aoza docteur. Donc ça veut dire que moto tout aza na projet. Nous sommes à projet, aza na projet. Aza projet. Parce que ça oui, ça. Bafunda qui déjà pas na. Avec ça nga non, c'est le monde mususu. Nangana ko pendant les sukito, mususu za ko bala na tunde projet album, single de consonant. Pendant les sukito. Pandantila sukite bomo ba pandantila na eza un clip talango tala nyonso wana obona parce que tozaka na posa ki ya ba soutien ke moto ko akotelema ko a soutenir œuvre ngo ya nzambe à part pandantila tozana yonde nyonso ya ngai tozana soki yeso akufaki te na mokili Golgotha donc
Donc, en soi, pour retenir que Sœur Sandra les a signés. Elle a signé là-bas, a lancé d'abord pendant dit la plus fondamentale. Sœur Sandra. Bon, vision de les amis. Ndenge olancé kaka boye, signé les biens, oui, beti kaka to vision na yo sur les amis. Monde à moi, un chef pour moi, mais là, il y a un peu de soutien déjà. Vision c'est quoi les amis? Vision nangeza ke nakoma esikango nakende vraiment nakoma parce que baoyo bakoma baleki biso tete loboko te baoki baoyembelaka nzambe biso mpe toyembela nzambe donc tokoma esikango biso nyonso tokeka kokutana esika mpo tokomisa nzambe elongo biso tu tokomisa nzambe elongo. Sœur Sandra, vous en avez ça beaucoup. Vous avez une question. Moi, j'ai vu ça. Sœur Sandra, vous avez appelé dans le monde de l'État. Pour l'État, pour comment on va trouver ça d'État. Vous voyez, bon, on a dit que bon, on y a ça. Au modèle. Nalingaka Dena, nalingaka Sababoui, nalingaka Nadege, nalingaka Mama Lydia, nalingaka Anna, nalingaka bango makasi. Vraiment, c'est ça. En tout cas, vraiment, la paix, c'est tout. Na tout une question là parce que vous avez un moment où il y a beaucoup. Donc vous allez monter au yo assez à comment il y a beaucoup. Merci Sœur Sandra. Oui, Sœur Sandra. Tu as une étape où il y a un chien. Mais avant que ce soit le cas de la salle. Merci Nimi, nos téléspectateurs tous au Lamabiso. L'émission a bien le Moyambo. La chaîne a bien El Kabol. Tu sais, n'a pas le comment mon corps. S'abonner. Qui n'a point s'abonner. Chaque fois l'émission est allée au Moyambo et signalé. Et Sœur Sandra Zali. Tout la vie, Sœur Sandra. Donc, tout ça vraiment la pose à soutien, soutenir Ngai, soutenir Biso, vraiment nous sommes au commissaire. Pasteur Daniel Nsita, papa Nanga Yamolimo, au vraiment Zouanga. Oyo ezaki donc okomisinga ata akoba yaya mwana donc papa wanga soutenir ngai vraiment soutenir nga makasi na yepa pasteur Jean Didier Yungwila mama Claudine église la résurrection France vraiment donc nasengi soutien na bino vraiment makasi botala bolanda papa pardon kende la kisango et puis bandeko nanga kuna kati église yebisa bon que va soutenir Sandra vraiment donc nasengi soutien et pas ya apôtre Mano Tchou nena ba que papa Clovis c'est que na États-Unis papa vraiment na zamwa na soutenir nga na suis maman Karine Mocha na France en tout cas vraiment donc nasengi soutien na vraiment makasi surtout maman Karine pasteur Mermet na France pardon papa pour soutenir ngana za mwana bino papa na dinga bino makasi bino ko dinga makasi berger Christine Mbungu Christine Mbungu yo na sengi vraiment soutien na yo na sengi soutien ya maison ya Gilles ya papa na ngai ya mwana ya papa na ngai Nicolas Coste donc nakoki jamais je ne kobosa na yo pe obosa na lekite taka mwana ya talaka pardon vraiment soutenir nga makasi na singa soutien na bino président nga John Baz vraiment papa kotika nga te kunda ya pembe kotika nga te tozala eza vraiment kitoko makasi biso makasi église est la racine invisible église maman présidente Élysée bobo sanangate na mwana na bino na kati église surtout que biso na kati racine invisible la louange
En tout cas, vraiment, vous avez sur le moninga, de qui vous soyez bantimbo, boyimbango, en tout cas, l'église est un monde entier. La première église était, autre première église, la première église surtout. Et le monde ensemble, de travailler de y vraiment, c'est un homme qui fait vraiment, c'est Sandra et le monde ensemble, église corps de Christ et de partout. Laisse-moi vous signaler, notre sœur Sandra, là, elle est disponible, elle est disponible pour tous. Veillez vraiment à soutenir parce qu'elle est là. Si vous avez besoin de notre sœur Sandra, n'allez plus loin. Toujours avec votre téléphone là, entrez, tapez seulement El Kabod Power TV. Vous verrez notre adresse et tous nos coordonnées sont là. Vous allez nous appeler et nous allons vous passer aussi à notre tour notre sœur Sandra. Tosengi na biso nyonso to soutenir sœur Sandra. Azali dispo. Na yo pozola na biso s'abonner encore massivement. Sœur Sandra. Jonathan, en tout cas, moi, El Kabod, en tout cas, dans le signe, vraiment merci, parce que n'est-ce que etikangati. Tosepeli vraiment El Kabod déjà pour nous. En tout cas, vraiment etikangati tisuka frère Jonathan, et puis maman nazotalanga bitinde ni mona lubinga tibuli. Maison nous visa na tuma ya maman Katina, sœur Sandra, va travailler à Wana. En tout cas, vraiment maison ni soutenir de sœur Sandra, singa sœur Sandra. Donc maison ni soutenir la pour saluer un mot vraiment de passant. Sœur Sandra to comme une souka. Laisse-moi vous dire qui dit ce soir. El Kabod c'est une souka. To comme une souka. To Kabod. Vous en donnez mal artiste. C'est le souvent à capella nzemwa. Na bota na komi. Nenga na